voyons Jésus. Dans la pauvreté, prions de Dieu. Celui qui a reçu le nom de Dieu. Gloire à Jésus. Un bon amen. Amen à bien. Amen à ma vivant. Dans mon inga, comment ça va? Amen. Tout n'est bien, comment ça va? Bon, on a battu sur les longues, on dirait Yanduki. Les bakalinga kiango. Zamba pambo la biso. Alléluia. Tout le bagi to sale la ngonga. Si on a l'ingito kailo bananzambi. Astera la kalibiso le loto ni koloni sokotina. Atmosphère mususu ya losambo. Amen. Nous autres sauter. La délivrance s'arrache. Car on a le campingo. Et après on a volé mon aïe. Si on a l'ingito compte à sous notre atmosphère wana. Yo bando yi samboli mo santo mbonge koki. To l'ingito yo kayo. Mais to l'ingito bénéficier du pamboli ya pokwa lelo pe bokango la mi ya pokwa lelo. Alors zo bando yi sans ambe. Disposer mon thème en angai. Libérer mon lit mon anga fongola maïle nanga pona sosola. Oyo rigolo belangai. Car mon cœur me considère. Oh, tout l'univers. Et par ton pouvoir. Le ciel d'azur. Oh
nase opesa ngai bomo amatine kurusu afuti nyongoranga akitie babawe amatena likolo umamana yokolo Yesu watiki kebaye nase atiki kebaye nase opesa malomo amatine kulusu afuti nyongora akitie babawe amatina likolo Une fois de plus, merci. Parce que tu es là, présent. Tu nous as appelés et tu es fidèle à ta parole. Nous voici devant le trône de ta grâce. Du jour au jour, tu nous fais du bien. Du jour au jour, tu nous parles. Du jour au jour, tu es en train de nous déchaîner. Du jour au jour, tu es en train de faire trembler les ténèbres. Du jour au jour, tu libères nos âmes. Merci pour tout. Seigneur, l'heure a sonné. Nous voulons t'écouter.
Utilise ton oint serviteur comme un instrument rempli de la puissance, revêtu pour le salut de ton peuple, afin que tes enfants bénéficient de ce que tu nous as réservé ce soir. Je mélange le monde des ténèbres, les agents du diable et ses esprits mauvais. Je les envoie tous dans les arides. Je frappe d'aveuglement tous les envoyés du diable en ces lieux, de près comme de loin. Je le frappe aussi des tours de ses mains. Sois le seul à être élevé et à être glorifié. Nous remettons ces moments sous la conduite du Saint-Esprit du début à la fin, ensemble avec l'Église. Nous t'acclamons pour confirmer ta présence. Et pendant que nous sommes en train d'acclamer Jésus, toi tu te mets debout, parce que nous voulons recevoir la parole de Dieu qui est posée dans la bouche de l'homme de Dieu. Pendant qu'il est en train de s'approcher, toi tu acclames très fort Jésus. Révérend Berger Bondeli, on a confié sa prière et Genèse 17, versets 4 à 5, puis au sauté, Josué 15 à 16. Je lis au nom de Jésus-Christ. Voici mon alliance que j'ai faite avec toi. Tu deviendras père d'une multitude de nations. On ne t'appellera plus Abraham, mais ton nom sera Abraham, car je te rends père d'une multitude de nations. Dieu dit à Abraham, tu ne donneras plus à Sarai, ta femme, le nom de Sarai, mais son nom sera Sarah. Je la bénirai et je te donnerai d'elle un fils. Je la bénirai et elle deviendra des nations. Des rois de peuples sortiront d'elle. Amen. Aux autres contenus électriques, Chronique 4, 9 à 10. Le chronique. Jabet était plus considéré que ses frères. Sa mère lui donna le nom de Jabet en disant, c'est parce que je l'ai enfanté avec douleur. Jabet invoqua le Dieu d'Israël en disant, si tu me bénis et que tu étendes mes limites, si ta main est avec moi, et si tu me préserves du malheur, en sorte que je ne sois pas dans la souffrance, et Dieu accorda ce qu'il avait demandé. Amen. Tu peux te lire sur mon beau bien. Bête ma beau bien, bête ma bien, bête bien. Tu ma beau bien. L'homme là voulait nous autres tous arrêter. Bête là sur ma beau, l'ola est là. Bête là l'ola ma beau, l'ola est là. Bête là sur ma beau ma casse. Amen, amen. Yebisan de Konoes, tu habites le Guinée, Bani Ongela, you say. Talaïbi, je sais ce qui est bien aimé, ma sœur, mon frère. Tu habites le Guinée, Bani Ongela. Comment pas pour la biso? Nanyo yo, Azaï, le manabiso n'est pas déjà. Ok. Nani oyo ajanga kiteko asote to balbo. Ah frère ojena kite. Fufu eza elengi. Fufu. C'est elengi. Ok, nous avons besoin de poumon. Topesi l'église de la Combo Yesu Masia. Te remercier les sous couple berger pour la considération. Nous avons combattre dans l'autre monde et combattre pour le Topesi direction église. Mbote na Combo Yesu pour nous la bozo sala. Merci vraiment Zambé.
à continuer comme battre la bino, peut battre la lotomo, Olzambe, à Tchena Kate la bino. Participer à l'église, où il y a aussi un bon catovanda à peine avec l'église de Zokamba, ici, il y a un bon de la combo na Yesu Masia. Ok, rapidement, tous on parler sur la piste. Le but de parler sur l'impudicité, les amoko, il y a pas piste. Les amoko, arme mounene, est-ce qu'il y a un satan vandi, ou à zo manipuler monde, est-ce qu'il y a un zoli baba étoile, est-ce qu'il y a un travail dans ma chance, il y a tout. Nanzela ya impudicité, to nanzela ya adultère, to nanzela ya kosangana. Moi sina mobali libanda ya mariage, ma conséquence ezali. Lobi to monaki quelque va verser pe to zoaki materia, to baki arme musu ezate. Le col diable a utilisé impudicité, a utilisé moi si, a utilisé sèche, de bureau sur la zone système le col arme puissant naie, musu pe nzamba be biso ba arme. Alors, il arme pour la coquille, les cambois, les arabes, qui m'a. Je me sens que est-ce que déjà le moli m'a pas pour la coquille, je me sais. Est-ce que déjà le moli m'a pas pour la coquille? On va pas pour la biseau. Le bélaï, mon doux, qui me suit, les arabes, le bras, papa, va là-bas. On va pas pour la biseau. Ah, le moli, ça part, tu vas pas. On va pas pour la biseau. Les autres, vous parlez si. Troisième piste. Le bas d'Angaï Combo. Tout le monde la voit. Le bas Combo. Tala Mouninga Nayo. Yébi Saye Combo Nayo Nai. Combo maman appelle Sayo Nai. Combo papa appelle Sayo Nai. Combo Moukini Pessio Nai. Combo quartier Nayo Pessio Nai. Et Combo avenue na yo epesi yo nani Combo ya ndako na yo nini etina ya Combo na elakisi nini kolo apambola biso betela Yesu maboko makasi lola esepela beta maboko makasi yeleme mokolo moko ezalaki na elenge moko na libota moko libota wana mwana na bamota mabotami azaki na malade ya ndeke epilepsie tout le temps kaka azokoya na moto azokoya na mai famille ezwaki mia te c'est-à-dire tout le temps bakontrolaka ye tout le temps basurveillaka ye parce que azalaki tourmenté na bagien na badémon milimo mabana ezotungisa ye kobwake na mai kobwake na moto c'est-à-dire famille faisait la pré po esauve molimo ya mwana wana famille ezwaki mia te mais mokolo moko bayekoli ya Yesu Masi bazaki kokende kopanza sango malamu kote ya sango malamu na Yesu Masi bazaki capacité autorité ya kochasse badémon kochasse komenase badémon ntango bakomi bato babie bazali na Nzambe boya mwana na biso vraiment ça ne va pas ezwi ntango mwana oyo aza na kimia te aza tourmenté na bachien badémon batongisa na malade oyo Bible elobi ke baapôtre bayekoli ya Yesu babandi kochasse badémon wana bachasse badémon bachasse badémon bachasse batoki ezwi temps baezwi bazeri temps ezwi bazeri badémon c'est-à-dire démon wana azoningana te mpe azotosa te azobima te mais quand on parle de nos bateaux, parce que Zambé, Yesu azali, aza Zambé, Yesu aza prophète de Yassor. On parle que non, il ça ne va pas. Tant que maître a commis, à côté de Baye, batoki, bien, tout batoki. Yesu approché, maître. Par lui, il azali supérieur. Il y a un esprit noce. Il y a milimo nyonso il y a ça supérieur alléluia aza likolo ya bakombo nyonso likolo ya bakombo nyonso bakombo oyo oyebi wana eza moto moko aza likolo na yango balobi kaka esprit méchant sort dans ce corps babi kaka na minute mwana ase transformé bademo batosi babimi mwana miso efungwami mwana elongi efungwami parce que bademo balati yo
bachelaka na elongi bakochange elongi na yo bakochange na santé na yo abi mwana ase transformé mwana azongi malamu atelemisi ye ekopesa biloko ya kolia ntango baseretire na bayekoli na ye bayekoli batolobi me maître biso tochasse bademo oyo ezwi biso bazere batosi te. Pourquoi? Mais il y a quelques minutes bademo batosi yesu atali bayekoli alobi eza na espèce mosusu ya bademo eza na espèce mosusu ya bademo mpo balonga na nzoto ya motu il faut kaka na nzela ya jeûne et prière kuna pambula biso alobi prière te abi na nzela ya kokila mpe kobondela nyonso akilaki elongo na ngai elongo na couple berger lola emona ye lelo lola ezala polele losambo lola ezala exaucé batemo batungisaka yo lelo balibere vi na yo bango moko avant mateya dans le nom de Jésus. Jeûne et prière biso tokola na ba jeûne et prière biso topasa na ba formation papa nanga molimo za kiko papa nanga molimo ko togene na ye 3 jours ya sec je me tosili nga makolo ezolene ayebisi ngai wana bacele biloko na mesa fufu ba citron e balala batie yani bane anana batie biloko ebele abenga Gilbert yaka kende mbango somba mapa osomba biloko mosusu mpo na ti alobi lelo yo okolia te juste pero abaya wadi kolia abikende na piko kolimela maite kolia te nakenda nazokende na bande mpe naza motu nzoto bande meyimayima meli azolia komanga na lia tokoti jeune ensemble 3 jours aussi azolia nolia te nakende nasombi ma naye na mababisi ngai tia na cuisine maman pasteur na ngai maman papa na ngai molimo ape mapayebisi ngai Gilbert ozolamba papa na yo orepasse bakoma ngai bekoma makolo ezole tana siko repasse bilamba papa na ngai molimo maman pasteur na ngai ayebisi ngai Gilbert kende sombela papa na yo sikre yela ye nake nasombi sikre na ye parce que ça va, ça va pas mal comme déjà 20 ans assis elle on a les coquilles et nous se reposer. Oh, la vie là sologo tout la molie na ke présent là il a fait tout après quand on a là on a fait tout que maintenant so il na za moto quelques minutes merci pas passer avec Gilbert viens là qui ne boy ami karibu ku meza soyez les bibliques na mesa tala mesa baby oh na wadia nazo sika na osepela lobi nango bakosakre ngai lokola pasteur pete songo kwa makasi totamboka bien alléluia soki nayima soki na bana koyima non au moins bible lobi l'humilité précède la gloire papa na bino aza moto akomikitisi nalingi ye mingi donc nalingi ye kasi kokolo epesi ngai ese humilité précède la gloire. Jeûne les affaires. Moto ya kilaka aza mystique. C'est-à-dire on doit encaisser kati na yo. Libande kozala ekonda mais kati na yo bien aimé eza bien rempli. C'est-à-dire on doit charger ma munition. Jeûne eza le corps on doit charger ma munition. Sans me faire la jeûne et comme on attend encore bondolité. Ata bandoki baye réserve wana provision wana bien-aimé et to banda kokanga batemo bakoki mambango kuna pambula biso yoka bien-aimé kombo nyonso ezakana influence kombo nyonso ezalakana influence na monde spirituel et diable pe a utilisaka kombo
diable ayebi influence oyo eza nsima ya kombo. Kombo nyonso eza na esprit oyo ezalaka nsima nango. Diable mpe ayebi ke kombo eza na influence. Il faut ozala na bokebi makasi. Il faut ozwa mpe temps ya kotuna baboti na yo. Eza ipolitesi te. Eza il faut oyeba ke mama e papa kombo na ngai nani. Et puis kombo wana elakisi nini. Et puis ndoye yango mpona kombo wana misala na ye ezalaki ndenge nini. Mpona pambola biso. Zwa tanga kotuna ke mama pardon ede ngai. Kombo yo opesa ngai nzala mbongo elakisi nini. Yoka kombo ya mutu nzala mbongo. Kombo ya nzala mbongo opesi ngai naye bango elakisi nini. Il faut ozwa ta mama tango ozobota mwana na yo avant opesa mwana kombo koza apresse kopesa kombo te. Yeba kombo oyo origine nango. Kombo otina nango eza nini. Parce que kombo eza na influence. Kombo nyonso eza na esprit oyo eza nsima nango. Et puis ndoi ya kombo oyo ozopesa mwana il faut oyeba misala ya ndoi wana. Est-ce que ndoi oyo nazopesa mwana okombo ndoi yango misala na ye sentiment lelo bat famille ebele bazobika baconséquence. Lelo bafamille ebele baza détruit kaka a cause ya kombo. Zwa ta ya koyeba kombo ya quartier na yo. Quartier okombo nango nde. Avenue okombo nango nde. Na nsima kombo avenue eza na influence nini. Zwa ta ya koyeba kombo. Yoka beleme. Kombo nyonso eza na influence. Eza na mama moko aboti mwana na ye. Lokola voisine na ye basepelaka. Peut-être na solo mama masala. Araka pe azokabela bango. Abi zemyo na zala mosoki na boti mwana. Na kopesa shikombo za shara na yo. Nina ndaki kilo aza mwana ya mwasi akoza shara na yo. Maman paye à boti. Maman a sans discernement. C'est que mon peuple périt marque de la connaissance. Sans discernement. Azui a pesi kombo et pas ya mwana mwasi wana. Dona beja. Tabu shara yo. Tibongo dona beja mo shara mo ifo mwana yo. Tala tatouage. Tala dragon asim. Tala tatouage. Tala tatouage. Tamu mwana otami. Ye shara na botami. Mwana ndenge. Mwana bali ko pusa. So bala tie namba. Te pa. Olingi namba ni. Kuna pa mwana biso. Amen. Yo lingi namba olingi namba ni. Mwana pusani mwana komi na âge ya 6 ans. Alingi bilamba oyo bilamba ebomba ete. Kati bilamba ifo bilongo nyonso eba na komonana. Zoka kombo ya shara. Oba pesa misala ya shara wana. Elati mwana. Taku mwana akoli atteindre âge ya 16 ans. Ataba sombenge bilamba. Alingi bilamba wana te. Alinga tubabiloko wa mikusi, tubabiloko bongo ya mabe ya satana. Maman kwa ni dans un bon série. Tant que moi on atteint déjà 16 ans. Déjà kutouana mon lasso. Mon lasso est wasso. 16 ans et wasso. Milimo ya kombo ba pesaye. Ba cérémonie au chara ça la table moi na botami. Monde du ténèbres. Bien aimé. Diable a une vitesse. Dans les gâteaux makalisina yo. Diable a une vitesse à Kosakanate. Diable a peu magaté. Diable il travaille 24 heures sur 24 heures. Il y a des personnes qui ont prié à des restaurants. Il y a une semaine, on a pas de limite. Diable a peu magaté. Avant la mission, on veut dire que vous avez pour détruire. Moi, on a monstre dans l'église.
Comme dans l'église, parce que moi, je suis un peu baka. Il y a des gens qui sont chouchouada. Il y a pas de monde là, il y a des chouchouada qui sont là. Chouchouada des autres, il y a des gens qui font kangaye, font dessiner. Il y a des gens sataniques, diaboliques. Tant qu'on amène l'église, le temps là, il sort à ta raté. Nous allons même monter ça. Tant qu'on va passer dans la délivrance, c'est pas des mots et l'obé. Et puis, c'est qu'il y a aussi, il y a un combo. Bâtiment m'a dit qu'on toto ni maman mais moi na kombo na yo pesi o dona beige na ni kolo kombo o baser na biso ye ko mona dona beige misala na ye abia na eche na ga muto likolo abia na la tenge vi o monde ko ika sianza affaiblissement papier délivrance avec le processus Zambé a sugi de l'eau mon azabi yo ta bien aimé même biloko ya ko imitaka yuta muzamba kelo na se amoi Zambé a boto na tatouage te Zambé a boto na tatouage te il est sur le bible qui est pas na kala kuti na loko na babote influence mo ko bukile ko sa wote ba sentiment wana comment sentiment na kati na yo boto Zambé sunga ngai na discipliné zoka petan que les longs na ko bondela prière na ngeza bo ya bana bima Zambi moni mon sang discipliné mon ndoko na ngai maloba nyasa bana munoko Nzambe ezala ya malamu esubukisa ngai te Zambe boma sentiment o ezana kati na ngai sentiment lelo bato ebele baza détruit à cause de ma sentiment lokola ya tie tatouage ngabe na zotia tatouage eza moko ya porte d'entrée eza chipe ozotia na nzoto na yo o tout le temps diable aza na droit ya kokota na nzoto na yo kona pambola biso kona pambola biso il faut yeba signification ya kombo na yo il faut zwa temps ya koexaminer kombo lelo eza na nous sommes des Bantous lelo eza na bafamille ebele kombo bapesa na famille eza kombo kombo yauta na monde du ténèbre kombo eza baimpact oyo basala bacérémonie balanse kombo na famille kombolaka kombo ndenge esala misala na famille na kombo mosusu balanse yango omonaka famille wana bapelaka moko soka malade moko okoko na biso akufa na asthme papa na biso mpe aza na asthme tata mwasi na biso mpe akufa na asthme ndoko na biso na mpe aza na asthme mwana na ngai mpe yo aza na asthme eza influence ya bakombo yo fo ozwa ta na vi na yo ya kobanda kobondela ya banzambe evenenga na yo baorigine ya source ya kombo ya famille na nga oyo parce que kombo eza na influence ezaka fami mosusu bapesa balansa kombo ke na famille oyo bana basi nyonso bakobota na avortement okandekoto bakeno biso na famille na biso mpe yaya na ngai mpe yaya na mpe ndeko wana kote ya mwana mpe takotaka bacésarienne ngai mpe lelo césarienne eza mpe na bakombo bapesa yo oyebi te famille ana bakufelaka kaka famille ana babelaka kaka famille ana babotaka te kombo bapesa famille ana soki mozalaki libala aomelaka te kozwaka na ndako ya bapapa bapesa kombo ezaka bakombo mosusu eza na balimite okomona ngo na kati ya bible kombo bapesa yo me kombo wana elimita vi na yo ezaka bato ebele baza limité monde du ténèbre elimita bango meme yo ozomarche balimita vi na yo c'est biblique na mokanda ya Zacharie te premier verset à 5e verset balobi ke Zacharie atomboli miso amoni elenge azokende na singa mpo na komesire Jérusalem koyeba longere na largeur Nzambe atindi mwa Jéru alobi landa elenge wana yebise boye Jérusalem ekozala mesire te ni molai nango ni monene nango pourquoi bonzwi na bango ekozala sa limite bibwele na bango ekozala sa limite finance na bango ekozala sa limite bandako bakotonga ekozala sa limite bavoyage na bango ekozala sa limite
ngai moko nzambe nakozala mire yo ngeli nzambe alobi ntina ya clôture eza te mpo bakozala peni bakofuluka mpe bakofuluka ngai moko nzambe nakozala mire nakozala mire ya moto lizingazinga na bango mpe na kati na bango nakozala gloire ya keni. Alleluya. Oza sali vite mais diable alimita yo na nzela ya kombo balimita yo bien-aimé ozabo tongo etali soki ozokende wenze makolo na olia balimitango na nzela ya kombo wapi yo kotala kaka ote bakoteka matembele bato mosono ya mike obaluki ozongi ndako lobi nango lisusu makolo na yo ezala limite kaka ote bakoteka matembele to bakito bamike wana oese umeli osongi ozongi balimita yo sikoyo bien-aimé supermarché bato basomba oyo bakolgatele batondesi na biloko bakolia oyo bazosomba bakarton na bakarton bana mitukomie tomba loboko na yo tombolamo loba na kombo na Yesu lelo esili oyo bazosomba oyo bakotya congélateur plein mite nyonso oyo batya na vi na ngai na nzela ya kombo na longoli yango loba na longoli yango to na nzela ya kombo balimita fami wana sika batya ezemi temps azokenda ndoko mapara sikwana ezongisi yaya mpe ndenge moko so batyaka zemi tu azongi na famille oyo mpe ya mobali atya mwasi zemi kuna pap aboti bazwi mpe na monana na mwasi na bapara wana eza singa na nzela ya kombo bapesa yo kombo na mokili yo oyebaka te na famille wana oyo bakendaka mabala te oyo dakaka na famille kaka na kati ya ndako bakolaka na kati ya ndako mamana ya koko asufraka te akaka makala azolesa bakoko awalesa bana non tomo loboko na yo lobola kombo na Yesu oyo eza semaine na badéclaration telanga bien alesa blage te talesa blage wa te semaine eza semaine au dimanche fo bana ofete omoni dimanche ezaka journée ya fete journée oyo ezaka journée ya nini ya fete ya esengo profite na semaine oyo alesa masekite tomo loboko na yo lobola kombo na Yesu limite nyonso oyo batyela ngai na nzela ya kombo mama apesi ngai kombo mosusu mokili mpe epesi ngai kombo mosusu avenir epesi ngai kombo mosusu loba ayayayaya na kombo na Yesu limitation nyonso oyo batye na vi na ngai lomeleka na ndako ya baboti lelo te na ngai ekoki nakende mpa na ngai nasala oyo ya ngai natongo oyo ya ngai nabokolo oyo ya ngai talelo te beta maboko ya bielo na esepela beta maboko ya bielo na esepela il faut olongola balimitation wana na vi na yo zwa ntango ya kolongola tu babilongola yango yaya azobenisi ndenge na ndepe azobenisi ope mosusu mama kaka ndako yango wana ozomandaka ndenge ndako ekomi simba alanda kanga oyo yanga te si mwana na yo oyo mpe yago te si mwana na yo okolani si mwana na yo tala ndako ndenge ekomi mondako ndenge ekomi na desordre komona ntongo yaki asopika mwa lipa na ye kaka mpona mwana kuna mpe asombi kaka mpona mwana na ye omona famille ekomi divise kindoki ekoya wana motema mabe ekoya wana toba loboko na yo lobona kombo na Yesu lelo balimite nyonso oyo batya na vi na ngai na nzela ya kombo lelo na boyi yango lelo na boyi yango lelo na boyi yango singa nyonso oyo ekanga ngai na ndako ya papa na ndako ya mama lelo na kati yango na kati yango na kati yango kalelo te limitation ozala na nkolo na yo
ozalaka na kolo na yo. Yesu atindi na bafokola mwana pate, mwana poule. Alors soki batuni bino, loba kolo na ye. Aza na posa na ye. Toma loboko na yo. Loba Yesu. Yo nde kolo na ngai. Mosusu te. Yo nde kolo na ngai. Yo nde nga na ndimeli. Yo nde nga na yambi. Dirige vi na ngai. Na kombo na Yesu. Kola pambola biso. Kombo ezali na influence. Sima nyonso ya kombo bien aimé, eza na esprit. Oyelandaka yango. Yeba tina ya kombo na yo. Eza na bandako bapesa ba kombo. Yo yebaka te. Biso na Rwanda to na système ba économie. Mutu akosomba quartier nyonso oyo. Asombi bayaka oyo kombo nango yakata. Asombi to bana rentré Mariano tina suba kuna mutu moko atongi bandako ebele. L'état te mutu individu. Économie acheba. Mais bandako ana monde de ténèbres. Après ça va kombo. Yo, mari de nuit. Yo, esprit de mort. Yo, esprit échec. Yo, esprit akanda. Yo, après si esprit est malade. Yo, molimo à dépense. Après ça va kombo. A consacrer bandako. Tango okota na ndako wana, ka prière na yo ya moke. Ozaka pe na tante. Tango zini ndako na yo benga pasteur na yo. Et papa, na yo changer ndako. Yo ndako na ozoko, tabi mukavanda na ndako wana. Oyebi misala na ye. Oyebi nini akona na ndako wana. Oyebi bapaki nini basobo nini asala na ndako wana. Oyebi nini akona na ndako wana. Ale yo, okotika na ndako. Sa obenga pasteur na yo. Sa obongisa offrande na yo ke papa offrande na nga moyo. Bondela po na ndako yo. Yo koti na ndako. Depuis okuta na ndako. Okutaka kaka mobali ya butu, mwasi ya butu. Mobali ya butu, mwasi ya butu. Mobali ya mutu, mwasi ya butu. Mobali ya butu, mwasi ya butu. Mwasi nyonso alotaka ba mari de nuit. To mobali nyonso alotaka ba mari de nuit. Et libala wana etana ezali libala ya bitumba. Libala na soki bokondeli makasi te. Eza na avenir te. Tala misala ya ba mari de nuit na nzoto ya mwasi. To na nzoto ya mobali. Eloko ya liboso, oza mwasi ya libala. Eloko liboso nyama wana fantasme nocturne na miso benga ye. Fantasme nocturne. Esprit wana soki akoti na kati na yo. Eloko ya liboso aza zuwa. Koleka ta mobali na yo ya moi. Aza na zuwa kosakana te. Eloko ya liboso na bosala na kati na yo. Akolatisa yo masque ya vieillesse. Lebana nga amen à bien. Lebana nga amen à bien. Akolatisa yo elongi mususu. Akodeplace elongi ya yo. Akopesa yo elongi mususu. Tango mobali na yo akomuto azotala yo. Azomona yo différent. Akomona yo différent. Yami bale. Akobebisa nzoto na yo. Yami sad. Akobema pauvreté akosakana te. Et yamine avec ma divorce. Kola pa mona biso. Kola pa mona biso. Tango yo zo bonde la. Soko mi ke non, na zambe na sera ba mari de nuit. Kozo mo blate. Na me na sera ba femme de nuit. Kozo mo blate. Il faut chasser bango. On connaît ce que vous avez dans l'autre, on peut na butu. Je peux na pongi. Abota on na pongi na butu ko moi na zo ya te. On vous enseigne à vous montrer na bumbu na molinda ba boya ba fortement. On voit tant ya combat de déclaration. Aussi tant ba prière ya ko menacer, ko chasser. A ko peso le mususu. Mbona ba boyina, mbona ko ma pe, ele ko mususu ba kata libala, mbona ko ma kanda. Sio mbona ba ko mi kanda. Wana ye wana. Mbona ko mteko ndeli. Mena libanda mbona ko sekatili no asuka. Mena nda liyo akosa. Kuna pa mona biso. Ezana bandako mususu okoti. Okoti na bozwi na yo. Okoti na mbongo na yo. Lokola ndako bapesa kombo. Yo zwata ya kubota te kutuna etada mu ya ndako wana. Ozwata te ya kubenga passer na ya ondela. Yaya. Ndako bapesa ye kombo molimo ya pauvreté. Okoti na bomengo na yo. Me obili maboko pa. Kuna pa mona biso.
Et ça n'a pas d'endako mosusu au côté na bana mobile. Soit des mobile atika na ndako wana akufi, soit des moi sur bana. Banda bana eza. Ngai kama na Kinshasa avant on s'est installé dans Rwanda na uti Kisangani. Tukobaka na lemba na famille. Moi si bayani biso bien. Ngalo binaza ko na tamu ke fera longa rapide mana zonda. Na ko vioté. Ko dikela ko missionnaire. Moi c'est un atikala ko. Bayo bala non papa tozinda. Tozinda kuna yolo. Na yolo na yolo. Yesu. Na re garage. Na avenue Galen. Galen ouais. Tokeipe. Na ke talinda. Zaki na six portes. Maintenant kwa munene ya biso moko. Nous sommes allés comme si on a azul bako pour nous sur la carte bombi bako. Nous sommes allés au bout bomba. Nous sommes montés bien pour regarder. Avant tu vas voir pas de bomba. Kana hii na moninda kuna sepele nanda. Afutimbo. Regarde na nisho para suya na kwa botilo na kaifuna kimba. Lendi to ina ba na kapo to chia kule. To pesa mo sambi. To kuti Papa, comment tu vas côté dans le bureau? Comment tu vas côté? Jamais de ngai. Tu es coulé nanda posini. Tant que moi si ngai, moi si ngai, alors la voilà moi prophétesse. À mon ngai. Abi, Thomas, basta. Nda mo bari ya mobilité. Est-ce que tu as une mission pour que tu nous embêter? Nda ko somo na moto da vérité. Na vi basta fotimbo. Nous sommes à venir, mon bébé, on travaille, on va aller faire la boîte. On va aller faire la boîte. On va aller faire la boîte. On va aller Nya wabe na komba moto mama sabi na muka ndako ndo ya ngoyo tonta bona fenêtre dala banyao plus revela plus ya 50 nyao ya bakule bazolo ba wabe na komba moto mama moi c'est quand le pasteur na bana ngaite na bana ngate ngalobi zabe na Israël ndako yango ya moyo nzoka chambre biso tozolala ezalaki chambre ya katiere obidibidi tola likolo ya mikuwa ya bato bien aimé na kalengo nzoka nde avion eza aéroport ya bandoki aéroport nyonso ya Kinshasa basi baavion ekitaka bandoki eza aveni wana mwana mwasi moko te azwa libala mwana moko te azwa diplôme mwana moko te asepela mon père je voudrais venir au compte de mon besoin ma pauvre on se mata saba na sa moisi nasi bossa ngai non toza na zambe yabo yabo ah eza na ko banga te to na zambe aza viva nani ngaka ba defi to so bondela to bandi ya na kana tamo na yembaka mita mwindi ya bwana kwa allez zo Sois rapide. Des baguettes m'attendent déjà. Sois rapide. Ton bandit yemba na mwasi. Na bandit parler à langue. Na bandit mata. Na bandit déclarer. Na bandit yosho on va qui boyer. Est-ce qu'il y a beaucoup de matambe? Beaucoup plus avec les millions yango. Zambe d'accord on a vu au Chine à monter. Mais dans une possession. Dans la bandit qu'on de la tête papa. Si madame a nyao. Oh yokela. Va continuer côté là. Aïe aïe aïe. David kola Yesu. Ce qui va nyao yo. Baza yokela. Balela. Pas même attendre comme on a gagné Gilberto na yoka. Mais ce qu'on va monter. Yaya. Na komi rouge. Moi je vais à côté à l'âge. Bon on va dire que tout cas. Bah parce que ton contact c'est pour toi à bah on est pasteur. Ton coyer bah na ton maso là pas pasteur. Bien aimé. Yo ozamwinga. Tu vas na kana zamwinga. Partout yo so de kabelo bébé faut tika nini? O tika place.
que non. Non. Alekaki. Bien-aimé. Partout Yesu aleka. Atika bilembo. Na butu ya lelo. Na avenir na yo. Na quartier na yo. Na village na yo. Okotika elembo. Atenda kono ya sora azana nzambe yabo. Iya bomo. Papa, tobandi koyema. Mita mwimbi ya Bwana. Ya lata toke. Wana ameniona. Wana Yesu ameniona. Na robinzambe na Israel. Olobeke sika bokotia matambe. Eko pesa bela bino. Obafese biso bokonzi. Yako nyata. Yako bebisa. Yako tindika. Na kombo na Yesu. Soki banya oyo. Baza ya yoke la. Balela. Mais soki baza ya yote. Silence. Toki na batone ti tongo etani tangu tongo etani komba papa sudi wana vaze grand sorcier yaza na nguma soki atuti yo boye mbongo limu na poche e papa sadi kombo ye sadi nasukisa ye kola pambola biso nasukisa ye tangu tongo etani na eglise na bana kongwana banambo wana si nazo bali binoso na pesa pasteur moko boye matelo na yolo zo na le garage na ma bibiso na sute ke Luanda na pesa ma na bilo binoso ba isi na pesa na ke bien aimé amoni bali kwa mono so na ma na spa ma no so ma ki bali mi église kuna so ko tina mbongo maboko ngana kota na quartier wana na kota na 4 kiti ya plastique na bibana mutuka na bibana mbongo na bibana église peta mbongo makasi. On va prendre, mets-toi bien, mets-toi bien, mets-toi bien, mets-toi bien. Tolala likolo ya mikuwa ya bakisi ya bidibidi ou ya kache. On a chouage na y chambre na ya bakisi. Mais ils ont neutralisé. Bien aimé, ils ont supérieur. Le blanc a supérieur. Le blanc a supérieur. Le blanc a ensemble. Dans la capacité, il y a pour changer ma cabo. Qu'on n'a pas mon abisso. Et ça n'a à venir mon sous. Bapese à mon combo. Aux Aganaya songi te. N'a la loi de la quartier, moi, ben en mot. Sangue de pommes. Sangue de pommes, la qui s'y maquille à pigeon. La pauvre portugais. Quartier, on a ya. Songi te dégoût. Basi nyoso koma minoko songe wana songe quartier wana songe za impossible mwana moko ya église azonda kuna quartier wana asaka un mois kimi et papa tout na comprendre kama na songe na beza quartier kuna pa mona biso na beza quartier il faut voir ya comprendre la kotuna etata me ya ndako yozozwa kobenga pasteur na papa na kota na ndako muso konta na ba mbongo na me obini mutu pamba ndako
ndako mosusu okonda koza ndako oyo okomi mutu aba nyongo na oyeba nyongo na vi na yo te oyeba nyongo na vi na yo te okomi mutu aba nyongo ndako ndako mosusu okonda bado okufela bana ndako mosusu badepense ozika moko okotika na ndako boye mwana bandi maladi makele esili kuna boye banda kombo bapesa ndako me ye oza na makoki ke papa ndako wana azwi yaka zwa ofandi na ngai yango papa déclaré nana confiance na nzambe na yo moto na nzambe aza na droit ya kochange makambo bien aimé ye oza n'importe qui te oza mwinda oza moto esika okota soki aveni eza molili lokola yo ozwa lumière aveni wana ekozwa lumière dans le nom de Jésus à cause ya église oyo secteur nyonso oyo ezwi lumière dans le nom de Jésus koza pambola biso kombo eza na influence keba na kombo na pasa bato baye na badelivance na bakombo mosusu kombo na bapesa ye Adriana Masandi na chilobe elakisi pite mwasi kitoko kombo ebandi misala papa moko aboti mwana ye ntango baboti ye baza bakisangani bagenya baza bakisangani kote ya shito bagenya ubongwaka na mobutu na kolia basokoli na mikuwa mokumbusu basokoli na mikuwa mikumbusu basokoli esili basali baseremoni wana Tyson na kache ya boxer azorenye bapese kombo ya Tyson mwana kabandi kopusana na age ya deja ya ba inane soki atiwacheka boye tu ba petit age na ye papa petit soki na pa kuna oka pa poda à côté classe na classe soki abundi par jour moke eza 5 epe 5 fois nyonso wana kayende abeta soki makili etangi te abotika te soit guyu oyebi guyu batutu wana guyu na swai soki ebimi te akotika te umakila ulimememo ekokani papa ateki nyonso papa asambwe bakanga balemba me mwana oyo nini ntango mwana akomi na 7 ans wana nde son soki afete otiaka bota kuna pota makila balino elongo papa alobi non kiloko tota délivrance baye na mwana église prier na baintercesseur prier monde mpe tito bandi koyemba mbonda ale kamwana kabandi kosusu kakomi lokola kagrobo kakomi bososi kamwana ozosima ozolaka libende ozosima osima okeno wana osima oyo munikona wasima menge nanga mobali libende kakomi boye nom de Jésus zama alobi no continue prier au nom de Jésus yo nani alobi ngai Tyson au nom de Jésus Yonani nakolobate au nom de Jésus priez kamwana biloko liso noir de matin comme ya pembe comme ya aussi mieux que libende sera tebo et intercesseur papa na musique a musique au nom de Jésus Yonani kele na papa nani kele avion kele eza papa botanga ikoko na ye koko na ye azali yango no koko na ye kuna na village na biso azalaki moto abitumba yali mbanda moto abeta ye aza te na alobi ya kombo libana ngai kombo tobandi kochasse demo wana tochasse kademo kakei bien-aimé keba na kombo eza na influence kombo nini bapesa yo
signification comme on a eu les années. Toute question il y a Bible. Réponse les dans la carte il y a Bible. Toute question, tout le monde tourne dans la Bible. Bible a répondre yo. Il y a bâti na combo na yo kwa mboka. Donc maman na besoin de bâti na combo wana. Ndoya moya ngai misala na ye. Peka zaki ndoki. Pete mtu misala ya mabe. Pesa bana yo combo ya Bible. Moi na ngani boso combo na ye Abigail, femme sage. Aza Canada pe aza sage. Encore l'année prochaine. Amen. Moi na ngani combo na ye chacun biblique. Parole. Il y a mis ça tout Mardoché. Ça va dans le combo ya Bible pour la inviter. Faites-moi ma casse, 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 faites-moi ma casse. Faites-moi bien, faites-moi bien. Faites-moi bien. Moi na yo azan lobby na yo. Comme ça moi na za héritage na yo. Moi na fa da copie na yo. Yo ngala sentiment. Il pèse ma combo, un jour on subit les conséquences. Oh, comme on a eu un dingo. Hein? Oh, comme on a eu un wera. Comme on a eu fali. On a fait comme on a fali. C'est comme on a wera, comme on a dingo. C'est comme on a eu sakata. Akufa lobi. Zalambo. A como tu pensa, você pipe da esse amor na sentiment. Gangu zambe azobenga Abraham. Papa na kondima. Na shandane na i. Arabi Abraham. Abraham azaki na etani. Est-ce que c'est l'origine d'Abraham? Papa na iba koko na he. Bazaki assis na kati ya ba idolâtrie. Na kati ya magie ya bontoki ya haute estimation. Mais vois mon corps et bengi Abraham. Na butu ya lelo. Ete na origine ya famille na yo. Na dana tira na mote. Mais na ebi vois mon corps. Et combien de lelo na kombo na yo. Zizel, Antoine, Gilberto, Marcelo. Et combien de lelo dans le nom de Jésus. Zambé aponaga mutu moko abimisie pour la délivrance ya famille mobimba nandimisa mingi na butu ya lelo à cause na yo famille na yo bakozwa délivrance dans le nom de Jésus. Tombo Abraham ayoki mongongo yoka yaya mundongo ya nzambe eleki mongongo ya papa na yo. Elle qui a non contre moi là yo. Est-ce que déjà aucun moment ya ça? D'accord Abraham a eu mon mongo. Azaki en pleine exaltation devant ba idolâtrie qui quoi Abi Abraham. Son ils différents. Mongongo ya nzambe. Bangomba et tremblaka. Mongongo ya nzambe. Bibale tremblaka. Mungongo ya zambi bazemo bazikaka mungongo ya zambi bien aimé comme mungongo na zambi OK ouais déjà alors Abraham a abandonné alandi obo alandi kombo Abraham na nona na avantage Abraham pour moi les agna influence sur le bac Zambia a dit non. Promesse que j'ai pas à moto. À cause de la papa et ma bota. Nanzena est nation et kobima. Combo est dans un blocage. Zambia a changé les combos. Tout le monde a agi non à neva. Abraham a imi na okene samwana na sa alopito. Zambia le binon. J'ai dans moto nation. Alors il y a parti à l'élo, nous avons changé le combo. Combo na yo, ils ont comme Abraham. Faites-moi comme Adas. Faites-moi bien. Ceux qui les avaient ont changé combo. Pourquoi pas yo? Zambé Mokili a changé combo.
Babi parce que vous avez papa ya multitude. Vous avez papa ya mabota. Alors moi si na yo pe Sarai changer yango tout le monde est comme Sarah. Et vous me la quittez Isaac aïe. On n'a pas mon avis. Amen. On peut remarquer que Ezra Abraham aboti banami bale tala bien ba lien ngezoke tala ba ba lien tala lien retard ya production papa aboti banami bale aboti Ismaël aboti Isaac Isaac pe aboti banami bale aboti Esaü aboti Jacob tala retard ya reproduction koningana kwa na vina tout le monde na yo le bana koninga monter le bas retard non sur la production. Le bas retard non sur la production. À partir de l'élo. Oh le papa n'a pas salaté. Nana kosala. Chaque abote mon amoko. Mais dans les boumou nangai. Na kobota 12. Na kobota 10. Na kobota 7. Na lomba yango. Déclaré yango. Tout le monde la besoin. Retard il y a production. Ton retard il y a des productions. Et dans la lien mon sur la famille. Lien. Papa ne peut pas y passer par le pas goûter. Mais il y a plus de gars dans mouvement. Tu es comme normal. Que non. Papa ne peut pas se monter. Nous sommes comme des gens, madame, papa ne peut pas se faire la tumba. Attends à la mêlée, ça pour quoi? Hein? Mon a des familles en moi. Et où c'est le cas? On a compris la tumba, oui, parce que la tumba. Encore on a permis la carotte. Hein? Papa permet la carotte. Papa permet la carotte. Et on les obéit. Comment on a vu ce que l'on a bébé? C'est comme la volia, ma maman peut aller à ma bébé. Comme la volia, ma bébé. Quand on parle de la base séminaire, c'est normal les années que papa, hein? Mais lui, mon papa n'a pas lié. C'est normal, les années à famille, la famille, la famille, famille, les famille, on a été, famille, les rataillés, les rataillés. Peut être beaucoup de cas. Là, là, il y a des bonnes choses dans le monde. Retard, il y a réglé de position. Donc, on va super retard. Mais tant que il y a Jacob. Parce que promesse fait s'accomplir. Babi, papa, il y a multitude. Tant que il y a Jacob. Jacob est Azaki aigle. Il dit que non, on va même aller pas voler ça, on a été naïba yango. Naïba yango. Oyebi tina Jacob la kisi voler ya bénédiction. Moïse il a pas voler. Wana na ibré, il dit Jacob. Avec nous naïba. Naïba. Comment il s'allait? Ça l'a tout ben là. On a ben allé pas moi. Mais tant que ba kontani na ensemble. Bakutani na nzambe mais bakutani na ange na butu babundi butu mobimba tango Jacob a comprendre que mouton nazobunda na eza n'importe qui te et Jacob mpe azaki fort tango nzambe ange abuki ye kolone tango abukani bien aimé soki oyebi kokanga nzambe na parole na ye oza butu mosusu soki okomi na kapasité ya kokanga nzambe na maloba na ye esili nini bibi na mokanda ya Exode 21 soki bato mibale babundi ete moko aza makasi abeti mosusu azokisi ete abuki ye mais soki akufi te oyo abetaki baokanga ye te akosala mpe boloko te mais akozwa soin ya oyo abetaki azokisaki soki azalaki na bana akozwa soin ya bana
akozwa so ya ye soki afutaka ndako afutaka ye ndako yoke na butu ya lelo koya na yo bien-aimé eza pamba te ezaka mobali moko abeti yo abeti ngai abuki biso lokola tobukani tokotika ye te tokokanga ye kino akofuta biso akochange kombo na biso akopambola biso yoke bien-aimé il faut na rebe na sua parole nazaki na ngai ndumba abetika na iloba na ye babi na likofi to na libanga ezala libanga eza iloba na nzambe ezala likofi eza iloba na nzambe c'est le cinq ministère donc nzambe abeti yo abetika oyo péché shengala kindumba na abeti yango pa sika kindumba ok na nzambe lokola obeti ngai natiki kindumba mais nanodesa bana na ngai sikoyo kozwa so na ngai so na ngai so ya bana na ngai so ya ndako na ngai peut-être son mboko makasi peut-être makasi Jacob asimbi nzambe abinda kotika te osobetinga obuki ngai faut pambola il faut ye kopambola naki mutu akopo ero nazomela na ngai mais à cause ya parole na yo beti obuki ngai nakomi meme na zawa yesu okozwa swe na ngai swe ya bana na ngai swe ya baprojet na ngai okozwa yango yesu mpe akosala nini akozwa yango nyonso yo kosenga na nzela ya mabondeli ya kontima yebaki deya osili kozwa yango butu ya lelo osenga ida nzambe apesi yango na kombo na yesu ntongo elengi kotala na nzambe alobi no jeno aza na rezo kombo na yo abi kombo na nga jacob alobi no apartir ya kombo na ekomi nani israel tala nzambe azochange bakombo na nzela ya israel akati ye wana prophétie s'accomplit akati ye wana ya retard ya reproduction otoma alandisi papapapa 13 toujours ekoni to akati to akati to basinga wana retard ya reproduction papa ne ya soki na te ye abeti 12 13 israel bamoko tala bakambo echange tala ndenge bato bakei ti lelo biso tomonani kona pambola biso kombo eza na influent eza na mwasi moko na bible mama ya Jabes premier chronique 4:9 mwasi oyo anyokomi mpo azwa se itango azwi zemi babina kobotela yo amoni pasi mpo abota itango aboti na pasi wana apesi mwana kombo abi mwana na boti na pasi Jabes elakisi pasi ikombo wana elandi mwana oyo azalaki eme na famille na ye reconsidéré mais regarde, considérez, mais comme est gagné, comme est limité dans la vie, il y a mort dans la cambouignos. À ça qui limité à tout. Zambé a bien pose à limiter. Abi landa jeno yebi saye ni na simi na loboko. On a simi singa ya ni. Na mezire na yeba molai na monne. Et ça va te limité. Même na bon franc. Soit qui a tué belé 1000 francs, bah limité Yohan. Ça limité. Même dans Goyem, il va cater l'église. Même dans la prière, ceux qui ont donné les belés, ils ont 5 minutes. Tout limité. Même dans Gogo, il va limiter. Même dans le voyage. Même dans ce. Malou, pas moi, mon amour. Maluko amana ko ata bichu amona ko muso aza datu za ko boy amona ko te beta ko lo la espera no la espera 10
le bâtiment, courant de assis baraté. Grand mouille bien dit. Mais ça fait comme un miss. Elle a offert à Tchèque, miss, d'ailleurs, il y a 200 francs, il y a 100. Na Kisangani, na l'église. Un offrande. Moto à la poche, côté azaki na $300. Côté yo azaki na bambon mabino Congo ba bikumbusu. Ezaki ba 1500. 3 billets. Na louange. Loué monde toki bato babini babinela offrande yempe azopina azodenda azobina denda babe lelo oyibanga na korécupérer bayibaka nzambe te nzambe oyibaye akozela kuna akorécupérer loué azobina azodenda kotika pote ala ya 300 asimbi anika loué azokia mani après l'église qui décide à azwi moto akenda kobanda koboyi fasi na bashapa nzonga zamba simba boyi abandi mbangu azwi moto meka na église kone badiabi basi batangi mbongo edelo nzambe apamole $300 na offrande alleluya bakangi mbongo ekei na bato aye komi papa diake nini oyo namona paster nini matanga accident abi te namone kaka beaucoup de bakoti bana ni tout le monde amen ni ote papa loba ote papa ni madanga problème abondela ote papa mbona ina ngoya share zamba ezaki côté dans tozo tia offrande tozo bina nde nasaki ere siko olena pesa 1500 na j'ai 300 ala bio mais nzambe aligio frère il est bible de bi le mot que peut s'arrêter ça nini et soit comme ça béni frère zaba pampola kena kimia za on est quand n'arrive pas ça nous avons dans sur l'autre peut d'abord va bien le pampola oh peut d'abord bien dans d'autres faits on a amène bien na zo kisate do mayo do Revera, ça. Zambé a mon lieu. Peut-être mon fils d'Andago, peut-être moi, Babisu, Bissoma, Somanetti, à la Mouyibi. Zambé, c'est quoi ça la voix aux autres. À la bonne Zambé, à Papola. Jacques, bon et des frères à Kilban. Table à limite, yo. A éviter tant de yoko fongola le coco. Nzambe pe akofongola loboko epesa mona mosaka mokuma nzambe akosaka te ntango lone ekofungwa meme na bene maba moto asimbi kisi eza kisi tika loboko otiaka wana otiaka boyebi otokola oyebaka te mpona pambolani balimita wana tu jambe si ntango acomprendre alobi awa eza bakoloba noko te maman te à papa te donc est-ce que papa ne combo il a qui s'y passe mais maman expliquer là qu'il y a bon dans la passe il y a mon passion et la ligne pour appeler ça combo lelo nana tina intervention à mon tout ngai na nzambe na ngai le ba lelo ngai na nzambe na ngai to mo ba lelo ngai na nzambe na ngai nana tina intervention à mon tout mais lelo ngai na nzambe na ngai ndenge ya change kombo ya Abraham ndenge ya change kombo ya Isaac ndenge ya change kombo ya Jacob lelo ndenge ya change Saul Paul ndenge ya change Simon le fils de Jonas a changé Simon Pierre lelo pe akochange ngai itango elengo ya koti mabonde ya mozindo na verset 9-10 alabi tolo nazwa faveur liboso na yo na mérite etumbo te na mérite passion te mais kombo balatisi ngai papa nazwa faveur change ngai kombo
changer totalement. Alobi, Nzambe a eu le sabon naïe, Nzambe a changé. Nzambe a eu le sabon naïe, Nzambe a changé. Boutou ya lelo, nayebi mobali moko, a changé kambongo te, a changé de mon été. Mais on a zoté à yo, et ça yesu wana, a changé mai, et comme un vigno, nayebi Nzambe wana, a changé des hommes. A changer comme on a yo. Est-ce qu'on va yo pauvre, pas comme yo riche? Est-ce qu'on va yo stérile, pas comme on va pas ça? Est-ce qu'on va yo moutou kufa lobby, avec moutou ya bon moi? Est-ce qu'on va yo moribo, a comme ça yo vie, a changer yo. Yende a changer, basi oyo, pas bela masaka na kazi ya mabaya, ba yeme Elizabeth lo, ba beti lelo lelo, lelo a changer yo. David lelo a changer yo. Yesu a changer yo. Yende a changer ba buda ba walas, lelo yo. Parce que grand tombe de Dieu, les gens ont changé. Il a changé Gilberto, Namila moi. Les gens Gilberto a tombé grand tombe de Dieu. Oui, a changé. Nabi a changé. Nabi les gens ont changé. Oui, a changé Bandouma Minene. Les gens vont attendre la Mekili, côté à Sango Malabo. Ah, a changé. Nabi les gens ont changé. Qu'on n'a pas mon ayo. Changer de fond. A changé ton bon ayo. A changer histoire na yo. Comment ma personne a venu na yo wana? Yesu a changer. Yesu a changer. A changer comme ya mwasi moko na Bible. Wala bite. Tala Simon le pré. Abi. Tipo za faux prophète. Soy baga, tu as aussi bien à ma colo. Il s'appelait ma race. Puis à lui, si tu n'as pas moussé ma colo. Jamais. À quoi permettre à Simbaï. Et pas Simon le pré, moi je n'ai qui est pire. Mais il faut que je machia. Moi je n'ai qui passe. Oh les lois pour la Samo Malam. La Congo na Yesu. Et si on va limiter yo, Yesu appelle ça Yesembo. Yesu va nous changer yo, va nous transformer yo. Yesu va nous bénir yo. Yesu va nous protéger ko tombo la yo. Yesu va nous lancer yo. Yesu azamala, va Yesu azamala. Balingi tombona. Nzambe zaki pamba te. On peut dire que les venir na yo grâce à la pompe na babenga kayo zo ngande ba pesa ko mukususu. Yo iba. Ah frère wana azakara la elabana ya rouge. Comme on fait yo iba kate. Ah ouais là-bas ya rouge. Et là-bas rouge comme identité na. Ko la pombe la yo. Ko la pombe la yo. Ah frère wana oyo azakana kitambala na mutu kitambala ya kaki achangeaka te après wana ya la gomme ya kiteni koto ya isila bapesa yo koma boyebaka te eza na mobali moko balingaka ye mingi ntango bazopesa yo kombo ya koya akochange yo kombo mekaka bato wana bada kopesa yo kombo kaka bamana babetolo maboko kona pas monayo. Kona pas monayo. Tombo na enveloppe na yo. Tellement de colo. Autrement na mabonde ndi. Toza na bagere. Toza na ndambo. Toza na chela na ligumu. O lobby toya. Lobby toza na bakiti. Lelo toza na boy. Lobby ça déjà vendredi. Les a presque finale ya semaine oyo. Première semaine à venir na biso. Dimanche là la fête. Dimanche la fête, bon dimanche, il faut oser en amour toi, Goliath, en dame.
sungi. Shalana ne lakisi zala na ngai. Cheka ni mkole na tuna makasite. Sio za mshika na ngai ndo mpasa. Zala kama pembeni na ngai. Babu ibi pembeni na ngai. Mashia wa Yesu, masia ya Yesu. Musukidi shalana ushi mumingi jena emuko shalana ibabi musukidi shalana après l'église, on vous enveloppe. Nous nous rien à vous. Et dans les congrégations ensemble. Yoga prière na yo. Ne pas pleurer Yesu. Na tombo ni enveloppe na ngai. Kodra kati na yo. Zoe lo diamawa. Papa na oyo na ilo gola. Jabes. Changer l'histoire à Kobo na ngai. Changer l'histoire na ngai. Changer le look na ngai. Ndako na bana za kombo na iba kate. Changer kombo ndako na ngai. Changer kombo aveni na ngai. Changer kombo quartier na ngai. Mwana vina na basi baba la kate. Ndanzala ngai papa vina basi bana kobala. Baba na kobodo, basi wa misala, batonga. Za vini kususu la ina chef bana ko sina kate. Donc à cause ya prière na ngai za. Aveni na ngai so lumière. Baba na ngai so lumière. Famille na ngai so lumière. Quartier na ngai so lumière. Ndako na ngai so lumière. Faina ngai so lumière. Ngai na so lumière. Kota na kati na yo. Kota na kati na yo. Yeah.
jamais ça va être la première ensemble, là, vous te soutenez. Ce que vous demandez, le bas à maintenant, pourquoi naïe? Pourquoi naïe? Chacun a compris. Pourquoi comprendre divorce dans la famille de naïe? Pourquoi comprendre le célibat dans la famille de naïe? Pourquoi comprendre le chômage dans la famille de naïe? Pourquoi comprendre la pauvreté dans la famille de naïe? Pourquoi comprendre la maladie dans la famille de naïe? Pourquoi comprendre l'avortement dans la famille de naïe? Pourquoi comprendre la stérilité dans la famille de naïe? Amen. Ils ont pas changement. Amen. Ils ont pas changement. Amen. Ils ont pas transformation. Amen. Nous avons un changement comme vie. Nous avons comment il faut changer les noms. Amen. Comment il faut changer. Comment il y a comment il y a non il faut changer. Amen. Oui, ça qui est monté. Le banc de Jésus. Kolo Yesu. Donc on voit. Le banc de Jésus. Comment ça fait? Nazo commencer. Nazo changer. Nazo changer. Comment il y a ce mot qui est ça? Comment il y a ce mot qui est pesa? Non, il y a pesate. Oh, pesate. Ce qui est pauvreté. Ce qui est ça qui peut. Non, changer la richesse. Nazo changer mon Ce richesse. qui est ça qui maladie. Ce qui est ça qui Non, changer la guérison. Nazo changer mon Ce qui est ça qui stérilité. Ce qui est ça qui Non, changer la fécondation. changer mon fécondation. Ce qui est ça qui chômage. Ce qui est ça qui Non, chômage. changer mon emploi. Nazo changer mon emploi. Ce qui est là qui est avortement. Ce qui est ça qui avortement. Non, je vais t'apprendre comment il y a comment ta malade. Nazo pesa combat combat Ma malade. face couche dans ce matin la famille là. Couche dans ce match là. Les gens ont changé comment. Nous avons changé combat. Tu as pensé comment il y a coup fallu. Pesa combat beaucoup. Ce qui est un bon côté de la dame, le matin des postes est malade. Les gens filles, ils ont de la dame. Alors que ça gagne comment il y a célibat. Les gens appellent ça gagne comment il y a moi célibat. Si on a comme il y a comment il va divorcer. Les gens comment les ont locaux. Comment pas sur la libala. La ligue est-ce qu'on compte la haute pour la mongongo. Comment on a changé comme on soit là à marrer contre la dame pour la vie. Se multiplier. Ma bonne on peut comme arme na poko alelo. Amen. Beta poko na makasi, beta makasi. Beta makasi. Beta makasi. Beta OK. Yoga. Voilà première arme. Deuxième arme ça ma colonayo. Tamuzo beta monase. Na musu boyo mona moté na mato boyo ka moté mais na monde ténèbres akolo wana esika tu basala makita esika tu emplase mo soko par exemple ko mona yo makolo na ye ko ma buri ba sheba le bele ba shaka de komba beta ko na sa beta esika ba kana yo ba bazoya ba bokima ba bazoya yo
balinga bazoya yoka budwani ya bashana baanji bazoya baepe bakokilo bakopakata eske basala na yo kombo wana komona meka kombo ya Yesu Masiya eza kombo ya Yesu Masiya kombo ya Yesu Masiya kombo ya Yesu Masiya Jésus Jésus sikoyo maboko na yo eza ara makolo na yo ara kombo na Yesu koloba sute influence nyonso oyo eza nsima kombo noko pe aza na bana na ye pe aza na bana na ye ata mwasi pe aza na charge na ye na ye pa na yo yo lobi na makomi na yo na mamabe nyonso akotieliki epai ya elike nanga epai na yo epai ya moto papa lobi akochange na ngai lobi akocola ngai lobi akofina ngai lobi akopanza ngai sa lelo na ye pa na yo okaka mutu te okaka mutu te olembaka mutu te obayaka mpe mutu te nao Yesu Masiya papa change ngai kombo esa ngai kombo ya sika esa ngai kombo ya esengo esa famille na ngai kombo ya esengo esa nzako na ngai kombo ya esengo esa fayi na ngai kombo ya esengo esa moni na ngai kombo ya esengo esa karate na ngai kombo ya esengo esa RDC kombo ya esengo esa mokili kombo ya esengo longola malade oyo etelemi ekomi na kombo kombo ezobangisa covid longola kombo wana esa kombo ya esengo aparti ya lelo yolobi na makomi na yo mpona bana na ngai mpona basali na ngai nakopesa bango kombo ya sika yolobi na ngai totala lisusu te oyo eleka eseleka nyonso kombo ya sika aparti ya lelo mpe butu ya lelo nabikana ya sika nayabikana ya sika nabikana ya sika na kombo na Yesu Kristo. Yesu Masiya merci kombo kote libota na yo baza présent liboso ya tolo na yo nani nzambe ayepa na azonga ndenge ayaki namona te na Bible papa namona basi ya bandumba baya bazonga basi ya mabana namoni basi oyo bazanga ntina baya bazonga basi ya ntina namona mwasi azalaki na maladi ya kotanga makila ntango aproche yo nzambe kombo na ye echangeaki namonaki na Bible bato minene Yesu Masiya ye ochange bakombo namona bakufa alobi na Bible Yesu namona moto oyo abela pendant 38 ans bafamille basundula babwaka metango yaki papa kombo echangeaki lutu ya nzambe na Israel change kombo ya eglise oyo change kombo ya bana eglise oyo change kombo ya baservitre ya eglise oyo change kombo ya baservitre ya eglise oyo change kombo ya département ya finance ya eglise oyo change appui ya eglise oyo change basi lokola mirai lokola bilenge change na kombo na Yesu merci pour le dossier kombo ya sika totondi na Yesu na motema na kondima tozobetela maboko ya balongi La maladie, nous voyons Jésus.